Bandeko Malika Mania zemi na ye yango wana ye munene azobota ou bien esi aboti? Po awa ba photo etamboli partout boye c'est possible aboti. Question na nga ezali euh, neti ye pe aza parmi bato ya mitema mabe. Non, premièrement aza na bato omoni omoni eloko mosusu eh makambo mosusu pitopal alobaka makambo mosusu manike alobaka tobeta yango sembla parce que toyebi kaka manike alobaka mais omoni moto ya motema mabe ereflectaka na elongi je pense ngai na banda kodefendre gloria awa mais naye omona yango sikoyo na baministre ya makambo moke eloko neti motema mabe eza omoni ba gloria baza ba sœur na biso mais eh, bakolisa mwa mabe mwa mingi sikoyo mabe na bango ezali balinga alors bandeko mokili zemi ya malika mania mwana baboti azali ya jumeau paradis to ya nani bandeko eza te polemique fo koyeba yango jumeau paradis mobali oyo babalana na Malika Mania aza pasha oui ata aza pasha moko akuba mwa moke maza pasha. Joyeux anniversaire à vous les jumeaux paradis. Ouais, moi ça moi ça mmh, Dani Paradis. Euh, Joyce Mania Malika. Enjoy. Akendaka akendaka mmh, Je vous souhaite beaucoup de bonheur. Merci beaucoup. Prospérité. Enjoy, enjoy, enjoy. C'est nickel, on est ensemble. Par rapport à Game. Dans toujours Wall. Par rapport à Game. Donc, euh, Profite bien, euh, c'est votre jour. Hein? Merci beaucoup, enjoy. Aïe. Eh, mpo Malika Mania aluka pasha ya moke Ajamura akobanga risque mais pasha ya modèle ya Jumeau Paradis Malika Mania atidiaki ye bien a cibla ye bien abeta ye pe flèche ekota mais bon Malika Mania normalement akolinga pe abota na jumeau paradis mm -hmm. Mais kolinga abota na jumeau paradis eyebani te soki jumeau paradis akolinga abota na ye ou bien eyebani te soki alalaka kaka na jumeau paradis. Bobosana te Malika Mania aka na Congo aza na terrasse mokolo alingaki jumeau paradis azalaki na moto te mais azalaki na bato oyo babimaka na ye ba hommes maries na ba femmes maries bon eza partie ya business ya Malika Mania. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Parce que mokili basala yango na liloba mutu fo ozala na bato bato balobaka te ngai natika na ngai ngai moko naza na so bakamara te lokuta dorcas baninga malamu baza eh, ye moko nabi boye nabi boye déjà kofandela koma moto tolobanaka te euh, euh, c'est un peu difficile pour moi même ata en dehors ya caméra même ata na ndenge ya amitié nde nazala na bacamarade na nga déjà eza difficile nafandela komba moto tolobanaka te parce que tolobanaka te donc deja tolobana te donc seke nayebi vino su te donc. Il faut nasololaka, il faut nasala promotion ya produit na nga moko, kombo na nga moko, il faut nasalela yango. Olangi azovandelaka chaque jour émission mpona kombo ya Nauti oyebi soki, nauti oyebi soki naza na ndeko kombo wana te. Concert na yo. Te, naza na concert mpe ya kombo wana te. Ovanda mpe groupe moko. Donc kasi nalinga baproblème te, mpo na moto akanda makasi. Obanga mpo abi mikolo akangisa. Dorcas, nazalaka moto akanda, non, mona kanda na nga te, mpo to mosusu asala bétise te na moto akanda makasi. Alors yango moi na evitaka kombo ya moto na nzela na nga, na evitaka moto na nzela na nga. Bandeko, Malika Mania ndenge aza wana, boyebi ye asala ba analyse na ba emission mabe ebele na bolingo ya la baronne, na vie ya la baronne, na mokumba ya la baronne, akota ti na ba mama Charlotte. Alors oyo ngai nazosala eza revanche te, oyo ngai nazosala eza kaka analyse. Mpe na kati ya analyse yango azobeta quelque hypothèse. Alors bandeko, boyebi Malika Mania balingana na Simon Paradis, ntango abengaki bango baya kozia ayamba bango baleka na émission. Donc ntango ba jumeaux balekaki na chaîne, nakanisa ya ndeko mosusu ya mwasi Bines ou bien moto mosusu, ntango ba jumeaux oyo bakufa na Matadi, boyebi ba jumeaux oyo baboma na Matadi, ntango ba jumeaux wana bakufa, Malika Mania nanu balingani te na ba jumeaux Paradis. Sikoyo ntango ba jumeaux Paradis balingani, baya kolingana na Malika Mania, ezalaki ntango makambo wana ezolakisama na television, na Facebook, na YouTube. Malika abengi collègue na ye, ye moko alobaka yango, alobi okoki kopesa nga nimero ya bamapaso oyo yambaki te, nga mpe nayamba bango. Malika Mania ayambi bango. Sikoyo na histoire ya Malika Mania alobaka boye, ye mbala liboso amona bango. Mais faut koyeba Malika Mania aza motu moko a mayele ya kosakana te. Sa mona na ye Jumeau Paradis. Po bandeko faut koyeba Jumeau Paradis ba mibale. Sikoyo lipasa moko azalaka deja na mwasi. Mwasi wana aza fille ya milieu. Eza te ka frequentaka milieu different. Non. Azalaka na ba Carmen Odia, azalaka na ba Flore Makinisi. Donc ayebi milieu très bien. Bomoni makambo oyo tolobaka, ba emission na ba makambo ebimaka, na makambo ebimaka ya ba fille ya Dubai, na ba partout, makambo tout. Mwasi ya jumeau mosusu wana ayebi makambo wana tout, ayokaka yango, bakobetelaka ye mpe azalaka na bato wana. Alors Malika Mania sa yeba ba jumeaux, problème nde ayebaki te baza ba jumeaux. Donc aza komona mobali ya oyo wana mosusu, nsima moni oyo ya bali lelo, me ye abanda kokanisa baza kaka motu moko, motu moko aza ne lipasa te. Donc Malika Mania amona, ayebi bango, bakutana boye te, basolola, me ayebi, amona baza na voiture na Joseph Fasha, amona batambola bisika boye, amona ndenge kaka Yvette Kalombo ayebi bango banda kala, bato ya français. Yango Malika Mania tango amonaki bango na emission ba jumeaux mbala moko alobi ah alobi ah bango wana tika nabengisa nga mpe nazwa moko wana yango abengisaki bango atiaki mpe monta moko ya kitoko Bango mpe ntango bayokaki monta, basepelaki. Bakoyamba biso kaka monta ekozala boye. Hmm. Tokende. Alors baya. Ntango baya, emission ezala kaka emission te ndenge tomona. Balia mpo mokolo wana Malika Mania alambaki mpenza. Oyokaka loboko. Bato oyo baliaka na terrasse mokolo wana ntango baliaki bamonaki gwa biloko emati degre mais alambelaki yango ba jumeaux paradis. Alors Malika Mania alobi a partir ya mokolo wana ye moko aloba na emission na ye a partir ya mokolo wana aloba makambo oyo ngai nalobi te nyonso ye aloba balingana mokolo wana bapesani numero bakomobengana donc bato baye emission ye moto abengisaki bango ye mpe moto alesi bango ye mpe moto afuti bango mbongo mpo baye na ya transport sikoyo bato yango batia ye litoi bomona yango wapi bandeko mpo bokanisa mobali ya malika mania aza pasha te papa robo eza kaka bilobela mpo malika alobaka mabe mpo na labara bon kote kuna mpe bokosi te nabakisi makambo mosusu mpo alobaka mabe mpo na labara me bandeko botala bino moko ndeko mobali ndeko mwasi yo otali bato baleki na chaîne moko makambo ezoleka mikolo wana obengi moto ya chaîne wana soki okoki koyamba bato wana te alobi no problème ya te pesa nga nimero na bango nabenga ori aloba na moto wana bengela nga bango ye alobi pia nga nimero na bango soki moyen nabenga bapesi ye abengi bango mpe balobi pas de problème tokoya bayokani mpe oyo akofuta bango baye ayambeli bango wapi na terrasse oyo aye balia na ndenge ya kosakana te bamela terrasse mokolo yango ekangama Ba camarades baya te mokolo wana akosela azobela ye kaka na ba jumeaux d'après bino abengisi bango afuti bango mbongo balie terrasse ekangama ye kaka na bango na ba cameraman liboso bamelaki na basala emission mpo soki balie avant ntango emission ekosila bakopakata mbangu bameli mwa eloko ya bongama botala emission yango ayamba bango abenda beauté niveau moko koleka kutu jour abalaki biloko to ezalaki ya sika alataki kaka ye moko nde moto akala alors ntango bameli avandi abandi oloba na bango sikoyo ntango basilisi emission fo balia bozela bolia zimo paradis mpe alinga kolia balinga kolia mm -hmm. mais bon babanda kolia mpenza ndenge aliaka lelo te soki otali ndenge baliaki mokolo bayaki na lelo zimo paradis akoma na nzoto ba patron ntango wana baleka oyo balaki ba cameraman a bato bayaki wana bana mibali basala mosala na malika mani bakei so mpe ezalaki garçon selim to nani akei malika atikali ye moko. Na ba jumeaux ya mobimba mibale. Malika alobi awa nde match faut ezala. Malika amemi jumeau pe oyo sa zwa a signaler ndeko na ye hmm, akweyi akweyili yo deja lokola ngai ayebi deja naza na mwasi akweyeli yo pikle kaka awa mon frère pikle yo moko tala mpiako ndenge ebetaka yo yango bamomi bakima okolinga momi lelo azwi yo deux jours azwa susu te abengaka kutu te yo obengi alobi no maladi oyo likambo oyo aza na niongo na likelemba ale yo moko opakati mbango me oyo nandimi te ya bajare wana tingama kaka awa bajimo basololi meme morale bakaboli mamero malikama na beti signal afini liso mbuma ne oyo wana ya mwindu bomonaka na litama epelaka mwinda epeli ngingo ngingo epesi vert feu vert Jumeau Paradis balataki bikoti basali mwa ambiance baseki na Malika bayembi Jumeau Paradis atali ah tokokutana sikoyo mokolo nini Malika alobi ah ndenge yo omoni ya kanda aza na ngai awa Jumeau Paradis alobi lobi eh, lobi nango Jumeau Paradis aya mpe ko Malika abeta lisusu bote kitoko damage Malika akomi esengo alobi yo koyaka na baterase te mpo otala tobomba na makambo na biso hein? Hmm. Nzoka mpo agere baclient na ye ya masanga na ya koteka nzoto jumeau paradis mpe bakangi ye eloko na misu te ye moko akangi dra na misu madame azopesa batike oreya piaka e pas meme six mois pas meme six mois nazoloba oyo ya libala ya ya bete nazoloba ya voiture malika mania na vie na ye asomba ata pina voiture te asomba ata velo te me malika mania asombeli jumeau paradis voiture alobi ebanda oyede mpe mpo na mosala ba terrasse komema ba casier banini jumeau paradis na volant atambola Kinshasa mobimba jumeau paradis azokangama na baso mouton na ba roulage oyo bayeba ye kala oh okomi chauffeur ya nani oyo ya nga ah moto na nga obeti libaku na nini mpo biso toza kaka na baso moto koplongele bavoiture kokotela bato na voiture na fenetre heure moko mpe bakobimela biso awa na mot général kope sambwe mais otouche bien alobi o oh, nakangi mpenza mboto mm -hmm. mboto te mboto te malika mani aza zikoko akangi zikoko alors bandeko sikoyo lelo oyoyo malika mania na zemi bebe victoria eleison eh, nkolo bana ba mapambola ya nzambe mais faut koyeba nani aboti ye alors c'est possible jumeau paradis ye papa mwana mais jumeau paradis babundanaki ya na malika mania basali ba methode tout mpo azwa zemi abanda kozwa te nsima nango aye kozwa zemi sikoyo olobaki lokola batambolaka mpe na jumeau na ye. C'est possible Jimo moto atie zemi. Eza te Malika Mania a deconne. Eza pe te Jimo abeti Jimo na ye mosinzo. Mais ezali kaka loi ya famille. Na Senegal esalamaka. Obali mwasi, mwasi azozwa zemi te, bokei ba munganga batali problème eza te mwasi abotaka na ye problème eza na yo mobali bazongaka na malembe oyebisi petit frère to grand frère ngai na na problème mabota botisa mwasi mpo eza bongo tradition na famille petit frère to grand frère alobi bon eza coutume mikolo wana ye na mwasi na yo bazoluka babota mwana bayoka bilengi bayoka me bango wana na probleme te probleme mwasi azwa mokumba lokumu ya famille ya na nga mwasi na boti ndenge moko na bajimo paradis yango wana bandeko ya polemiki te toyebi yango bien Malika mani abundani azwa zemi aleli alobi ntango mosusu mpo na boti na ekara molai likambo nini oyo me jimo lokola batambola bajimo ata ndenge babala wana batambolaka toujours bajimo ata ndenge wana mosusu azalaki deya na mwasi baza kotambola toujours bajimo sikoyo paradis abali batambolaka mpe bajimo mpe malika mania alobaka te ke nazali mwasi ya jimo paradis non alobaka naza mama ya bajimo paradis aza mama ya bajimo paradis aloba yango toujours na pluriel malika mania banda banda ko presenter Jimo Paradis jamais a presenta ye na singulier toujours na pluriel eh alors bango mpe basalaka makambo na pluriel donc mwana oyo Malika Mani akobota nkombo na ye bebe Victoria mpo ezali victoire mwana babanda koluka kolela malika mani alelaki zemi ekoti mwana abotami to azobotama nkombo na ye bebe victoire malika mania azwi victoire banani bapesi ye bajimo paradis en pluriel Pasi na yo pasi na nga mwana na yo mwana na nga akozwa elongi na yo akozwa elongi na nga donc jumeau paradis moko ye nde moto abotaka meme na periode oyo basi bazwaka zemi te aza capable ya kotya zemi bokoki kozala mapasa me boza na eloko moko ekabola bino eloko ekabola bango yango oyo elakisi eboteli biso bebe Victoria Eleison. Me mwana nkombo na ye Emeneya te, nkombo na ye nde Victoria, mwana mwasi. Malika mwana azalaka na ye na mwana mobali, sikoyo mwana mwasi bebe Victoria ye mama banani ya ba jumeaux paradis na pluriel. En tout cas bandeko ezalaka esengo makasi mwana abotama azala na bapapa mibale eza bien très important mm -hmm. meme ndeko soki mwana no ana bapapa mibale eza avantage oyo okoka te papa mosusu akosala ah, nkolo yango wana malika mania Ba papa mibale. Ba papa ngo baza so ba jumeaux. Bakokana bilongi. Balataka pe ndenge moko. Baza pe inseparable. Alors bebe akozala na kombo nini ata bino moko. Viva la musica. Zaiko langa langa. Choc star. Non. Quartier latin. Quartier latin la ko diviser. Elaka Koffi Olomide et le quartier latin. Donc diviser orchestre moko ya mutu moko mais ye moko akabola yango te. Mais ba jumeaux paradis bato mibale mais bakangama. Mwasi oyoyo moko azwi bango mibale baya bana na ye bango mibale bali ba camarade na ye bango mibale bazali mibali na ye bango mibale baza banani ba papa ya bebe Victoria Eleison eh, nkolo noko aza joli mobiala te noko aza mura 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 chou olobi nini mosusu nini oh, abanda kotya bilamba eh. ok oh, bilamba ekomi mutu ah, gloire à Dieu gloire à Dieu Arine mokonzi nasepeli nzambe asali evolution ah. kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesami de yane ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele ayo merci merci ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na ba balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonné, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonné, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.